City ya bien oh. Après la pluie vient le beau temps. Évidemment, vous êtes en train de me retrouver encore une fois de plus ensemble avec vous. Vous m'avez adopté, vous m'avez accepté, je continue de le dire puisque c'est ainsi. Donc je dis un grand merci à vous tous qui êtes branchés devant bien sûr vos téléphones, vous êtes branchés devant vos télévisions, vous êtes en train de suivre en ce moment la voix du peuple. Et là, vous retrouvez celle qu'on appelle la magnifique Carmen Nkulumania. Donc, la magnifique de la presse congolaise. Je suis ensemble avec vous, ça fait un bout de temps et je vous dis encore une fois de plus merci et bonsoir, bonjour. Ça dépend encore une fois de plus, comme je l'ai toujours dit, à l'heure à laquelle où vous êtes en train de me capter. Merci encore une fois de plus. Aujourd'hui, je suis en train de recevoir pour vous, pour vous faire plaisir, les sapeurs. Donc, on les appelle comme ça, on les appelle ainsi, mais ensemble avec eux, on saura en tout cas comment on devrait les appeler. Et aujourd'hui, ils vont essayer de nous dévoiler et nous dire qui sont ces précurseurs, qui sont ces personnes qui sont venues avant et ces personnes qui sont en train de venir après. Et bien sûr, dans la musique et autres, ces personnes, en tout cas, qui ont eu à faire parler d'eux et eux, ces personnes qui sont en train de respecter depuis toujours jusqu'à aujourd'hui. Donc, tokosolola, yango ensemble, on a ba sapeur. Donc, merci à vous tous d'être branchés. Je vais devoir commencer, bien entendu. Merci à tous encore une fois de plus. Voilà, bozwi bango, bomoni bango, bosentir entrée na bango en ce moment, naza ensemble na bango. Vraiment mpona osepesa bana nyonso ya Kin, bana nyonso ya Poto, bino nyonso bozolanda biso partout, boza na Londres, boza na Paris, boza na Allemagne, boza na Suède, boza na Kinshasa, donc bambote ebele partout bozali. Sikoyo toza na basapeur na bino. Nabenga bino bongo, ça va? Léopard. Oh, le léopard, vrai chéri Carmel. Oui. Nayebi ke partout na monde bazolanda nga ntango naleki awa, bajournaliste français, bajournaliste ya italien, baaméricain, bato tu baolanda muzeki ndingu na Léopard de la Sape. Oyo eza équipe nationale, basapeur nde ezalaka biso. À part biso, basapeur bazalaka te. Voilà, Kindingu, opesa moi micro de l'autre côté comme ça, mon dame toi s'est présenté. Léopard. Effectivement. Ouais, rien à dire, rien à commenter. C'est bien moi, Dada Weston. Toute la ville en parle. Bana poto na minute bayebi qui est Dada quoi. Ozo comprendre? Bana Jubek, bana monde entier, bana States. Dada Weston ye. Toute la ville en parle. Voilà, merci. Vous voulez que ça un micro côté, oh, oui, mon frère. Oui, merci Carmel, faux chéri. Oza Léopard de la Sape, équipe ya monene, basapeur oyo bakomisa avion wewa. Donc j'étais attaqué seke seke Roland Prosper, donc motema mabe na makambo ya bilamba, po biso toyaka baesprit mabe na makambo ya forme. Donc j'écoute te, basapeur oyo bamataka avion pamba pamba, bakomisa avion wewa. Donc voilà. Ce n'est pas donné à n'importe qui baosisa. Voilà, merci. Tobandi na Kindingu, Kindingu ameka oyebisa biso vraiment okenda ozonga, hein, voyage ezalaki mwa ndenge mpo première fois Carmen Mkumanya ayamba bino. Soki omeka oexpliquer nanu soki okende, bokokende lisusu, le Léopard, ça va, ça ne va pas, c'est comment ti sikoyo bokendaki bozongi, avant que tobanda présenter baforme na Ouais, Carmel, d'abord look nice, hein? Merci. Olati bien. Donc biso touti Tiobu, tozalaki na Paris. Ebele na baparis wana bagangaka ce n'est pas basapeur. Biso nde moto créa idéologie. Omoni makambo oyo eleki bilanga na pasi ebele, omonaka bango balekaka na TV, balobaka nga sapeur te. Ce sont des acheteurs des habits. Basapeur eza biso. Il faut avoir langage, comportement, démarche, attitude la sapeur. Biso moto okotisa idéologie oke bacouturier baluka biso na makambo ya bilamba. Carmel, omoni obeti émission na biso, donc okoma déranger na tiombo mpo bayebi bamindele banoir. Biso moto otangisaka bango philosophie ya bilamba mpo na poto. Donc à part bato ya moke oyo tu etikali wana baaventurier. Bato ya moke yango mpe tokoluka toyeba bango tout à l'heure, hein. Na sur Kindingu dana bino nyonso bokoexpliquer biso bato ya mike yango eza banani. Voilà, mais sikoyo bozongaki, boutaki sud, mais tokoka baninga bakóma ti bapaname, bakóma ti poto. Bino masolo mwa kote kuna to ndeni? Ah, ngambu namema basapeur poto ti première moto amema basapeur poto. Tokenda ti na Champs Élysées, tovanda na Trocadero na 16e arrondissement. Ouais. Ouais, pa mindele bato ebele na poto bavanda na babali biso ovanda ya milia mindele donc tovanda na Paris tokutana monsieur Louis Vuitton, monsieur Yoji Yamamoto, monsieur Personnellement bokutanaki na monsieur Louis Vuitton, Castel Bajak bango tu mpo bato ebele balata bilamba na bango basukaka kaka mpa bato batekelaka bango mais komona couturier, ce sont des millionnaires. Akomona na loyenge te, okoyele pa tanta, okoya mpe obomi ye, mais ayamba biso à travers la sape. Omoni makambo oyo mboka na biso nde comprendre yango te. Tosala ba grand événement na kati ya monde entier, na palais de Tokyo bayebi, na Paris. À part ça, touti Jobu, Jobu balpasa bambongo bayebi, ba Didier Chombo, ba maître Buzu, ba Toussaint de Holo, donc Jobu eninganaki. Vo chéri, omoni côté biso tout oparaîtraka. Donc ezalaka danger. Okomprendre baoyo wana oloba bavoyageaki bana baa basapeurs te. Il faut être sapeur, faut avoir langage, comportement, démarche, attitude. Yo moto esalaka bato bakoma sapeur. Kozala na bilamba ebele ya kozala sapeur te. Bamasa wana omona na bapoto wana, ce sont des aventuriers. Voilà. Donc basalaka rien, ce sont des mendiants. Babengaka bango kutu banani, bagigolo. Voilà. Donc balamba damage bien, mwana mobali, mais alambaka loso bien, donc alambela, akoma alambela mwasi na ye. Voilà. Alobela elamba. Voilà, toza toujours ensemble. Dada, avant tozongela, avant yo na banana, onalingi nayeba chapeau wana erappeler nga badessin animé, rappeler nga Mike. En tout cas, eza griffe to ezaka invention, eza nini? Mais kaka koexpliquer bato nyonso. F victime. Ouais, ebele bazala te. Ozo comprendre na mamvula. Ntango tobunda guerre ya 40 à 45. Carmel, la mignonne. Omodi biso au Léopard de la SAP, les équipes nationales. Talaka toleki mokili mobimba na bilamba. Au Léopard. Po mikolo boye, mikolo atoke na New York, atoke na Paris, Mickey. Mickey nde moto alatama mikolo. Ozo comprendre? Ouais, oyo eza sikoyo bacommande na comme des garçons. Talaka matoi. Ozo comprendre, cameraman? Zwa matoi go mère wana posa mona matoi. Paris tolata boye. États-Unis boye, na New York boye. Mickey, donc Mickey alamuki. Ozo comprendre, designer nyonso azolanda ngai yebi masolo na aloba. Oyo Dada Weston. Donc mingi akoloba ya te ebele bakota makambo na fenêtre, mais biso tokota na porte. Po Veniar kalobaki atan kale tolela ye te, mais tolata. Ozo comprendre, biso to ba descendant vala ba Stevos Lingantse Nyarkos. Voilà. Alors à partir ya ndenge olobi masolo ya Nyarkos, donc nazozongela nano seke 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 seke. Actuellement toyebi ke Nyarkos donc asala ebele azala, mais est ce que yo okoyebisa biso avant naswa mpe na bamaster na yo mosusu, à part Nyarkos lelo bondimaka nanu nani na sap? À part Nyarkos, nani yango bondima ye na sap na nsima? Et puis na bamusicien, moto na moto apesa avis na ye, hein, parce que les avis sont partagés. Na bamusicien na biso lelo vraiment soki tokosola ke nani yango alataka mpenza forme mpenza, aza sapeur, tokondima bino bondimaka nani mpo bovéhicule mwa message wana? Merci na parole, Carmel vrai chéri. Moni biso toza badescendant ya Stervos Niarcos. Quand on parle Stervos Niarcos, donc yazali pape, aza pape ya religion kitendi. Donc ti lelo sape évolue, c'est grâce à Stervos Niarcos. Depuis nga akenda ti lelo, moto alekaki akaka te. Mais actuellement bokoki quand même koloba ke nani yango quand même aomeka kosimba masolo malgré ezosimba? Biso moko kaka nde Léopard, biso nde Léopard nde toti. À part nga nti, donc biso oki ngandi arate na makambo ya bamiziki. Bato oyo babetaka forme baali ve na biso, général Defao abetaka forme. Est ce que oyebi papa chéri Minadam abetaka forme? Bango mibale esili. Oyo etikali badébrouillard ya ndenge aje te, balingi bilamba sadisa, donc bilamba bana mike oyo balataka, baoke somba na bachine awa, batekaka yango par en gros. Apart lobo oyo asombi pièce, bango bayebi valeur ya forme te. Surtout vie wana azalaka libandi wana, alingi bilatalata trop. Vie tika bilatalata ti. Bon, mais quand même degra collection mokolo alataka te JB. Voilà, c'est que comme yo nde moto osimi micro, bato mosusu balobaka ke Papa Wemba azalaki kolata, bato mosusu balobaka ke Kester Emene azalaki kolata. Qu'est ce que tu peux dire par rapport à ça? Donc bato balobaka, est ce que babunga nzela? Eza ya solo, eza lokuta, est-ce qu'il faut bazwa yango en considération to eza kaka cerveau snarkos, hein? Et puis eza kaka ndenge oyo ba papa chéri JB Mpiana, donc euh, olobi papa chéri JB Mpiana. Papa chéri, na général Defao. Na général Defao bon. Mm. Mais quand on expliquer biso place wana, soki mpo bango baza lisusu te, nayebi mm. te, faut oloba vérité, faut moi transparence. Bawei tokolobaka mabe na bango te mpo na bawei. Beaucoup de respect mpo na papa Wemba. Papa Wemba bandaki kobeta forme ya ndenge aje te. Vieux na biso King Kester Emeneya beaucoup de respect ba vieux bobanda kobeta forme mais makambo ya forme eya boulot na bango te forme ya nde boulot na biso bango boulot na bango yemba na yo biyemba yemba mais makambo ya forme nde ya boulot na biso po biso tobebisa ba vie na biso mpo na makambo ya bilamba gt ya Carmel na bapoto kuna totika bamama na baguerre ya koloba te alkaïda mobimba tobeta bango Ti omoni pe lelo pe nien lelo ba ba nikes bayaka balobaka lisusu te po bazwa fimbu ya ndenge je te modoko chafa kofere kutu moto akotela bango o botya na se bapeti na nga botya na se Donc, ba, ba, ba voitaka te, comme on le dit, ba voitaka te. Eh, kavoituka ku babetaka te bayebi réglage ya pièce te tout l'alcaïda o oh, badide nzongo o oh, ba ombre jaune ba débrouillard ba petit john ba débrouillard ya sap ba débrouillard ba ba débrouillard eh, ba débrouillard bayebi réglage te voilà naozongela osekeseke pesa nanu micro koto vraiment kindingo vraiment par rapport à question wana nauti kotuna euh, mikolo mpe eza na mwa vague mwa lisolo elobama ke euh, kofi olomide mikolo aobenga papa chéri jb mpiana aobenge michelin aoyeba makambo ya forme te mais quand même naoki sekeseke aoloba sikoyo ke awa papa chéri aza parmi bato bayebi euh, mvwata kumvwatu euh, kolata donc yo okoloba nini ya solo eza vraiment papa chéri Euh, vous mettez où les autres musiciens Baza wapi hein? Expliquez biso ba voitaka to ba voitaka te. Ouais, vrai chéri balobi l'eau c'est la vie. Mais sikoyo bato bakufa na mai baloba ye. L'eau c'est la mort. Donc vie c'est Nzambe. Moto wana ozotanga nkombo na ye na makambo wana azalaka te. Vie wana biso toyebaki ye vie bazin. Sera ba chatou, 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 chatou. Donc vie moko boye Antoine. Kotangaka te papa chéri abogar abeta forme. JB Mpiana ba declara ba Indri de Bentacourt abima na kati États-Unis. En plus pe papa chéri nonu na forme aleki ye. Na ala pala danger, ye avanda na érosion. Obosani famille Moleko ekabela ye ndako kota érosion. So otali ndako ne plus tard ba 2018 edinda. Siko masolo ya forme mpo na yo epa banduleman bamusicien na biso ya kit. À part JB, à part papa chéri, donc oyo wana tu batikali balata bilamba onja. Bilamba onja nini parce que toyebi que onja eza cube. Ça veut dire que bilamba ekokana kokana. Ba bilamba ba ma copine oyo alati ya pembe oyo alati ya mwindu. Yo mo oyebi Fally na Ferre distraction. Balataka ba bilamba ndenge moko. Vieux wana pe Ismaël oyo totanga kombo na ye oyo topesaka ye kombo ya vieux boye alataka alata bilamba feminine bilamba basi bilamba mwasi wana kombo kutaka nani mado kitoko donc omoni vieux alati bilamba be ya baa basi donc tokoma na kanda ya biso tokenda poto tokima te ntango okomi siko poto explike nga bajeune nini ya poto po bakombo mpe ekoma mwa ebele toyoka bakombo ebele ebima na poto yango eh, masolo bamisusu kutu bakoma obenga eh, Vincent Chiluise na ndenge foto omona baobenga obwaka nga bwaka ngai Carmel Mukuluma Carmel kobwaka bango te Carmel Mukuluma aza na mutuka na ye ana besoin essence donc botika basolo wana na Carmel bato ya distraction bamoni wana vrai chéri bamoni bango tala ebele na poto Mario Ba aventurier boa trop na poto. Nayebi bino biso na bino tosala echafaudage. Eh, explique na bango balataka pa bana poto. Balataka na bango te, bakufa encore. Eh, vraiment po ngai na opesa ba mbote ebele na Vincent Mangala, ye nayebi ke masolo ya forme ça va quoi. Nayebi te so Akoti yo. Akoti yo. Continue wa muke. C'est une innocent. Donc azala te. Pardon, je vous en prie frère chéri. Ouais, c'est comme si botanga kasi bakoma ba jeune oyo apoto bino boyokaka misu na disque bien oyo bozalaki ozela boyokaki balataka ntango bokomi kuna kindingo sentir ke eh, bokutani mpenza baplace ya kokutana oyo bachateau do bachateau rouge place bakutanaka oyo chez mama boye na boye mwana ntanga bakoma na bango mwa mingi eza te masolo kaka ndenge ezalaka voilà eh, banani yango bosantaki monsieur Castel Bajak ayebisanga na français C'est comme si un morceau de, de bois tombait dans l'eau, qui, qui ressemble comme un poisson, mais ce n'est pas poisson. Vous comprenez C'est comme si un morceau Debout a tombé dans l'eau qui ressemble comme un poisson mais c'est pas poisson. Bato oyo ozobenga wana ba sapeur ba jeune wana eloko te ba couvre accord ngai nazala na bango na poto nayebi bango tozala na ba Abraham Piana tozala na ba ba Christian Gonda ba Rambo Showbiz ba Lionel Bolalo ba ba masta na nga ba Inigo National donc ba Faisal le diable ba chinois bana Paris bango wana ba Montana Kabumba le gamin oyo na otangela ba Toby le prince ba Wasambe ya Diankota ba Francis Vemba le patron avanda na Saint Élysées alata alataka makasi oui oyo na otanga balata oyo batikali oyo ba mikate ba gratana sikoyo dada micro hein, ce sont des aventuriers cachés sur la sape Voilà, dada yebisa biso nanu touti omona parce que eh, moi eh, bavaka ba musicien natangi mwa bakombo déjà eh, ce qu'on a vague oyo baleki oyo baoya sika déplique héritier awuti obimisa baclip alati bien balati bien Neva. neva ndenge nini Leopard. Leopard. Ne. Mais bolandi quand même ba clip bomoni alati bien to alati bien. Eh, victime. Déplique ezala héritier balati bien to mabe. Te omoni Carmel na ndenge mabe te. Ozo comprendre? Na ndenge mabe te na ndenge bien. Ba musiciens ya lelo oyo balandi ba JB ba Werra na sima baolata te. Baleki na bango. Baleki na bango bazolata mabe. Bazoyokisa musicien mais musique congolais soni. Ba Fally ba Ferre ba Fabregas balataka susu te. Baza ba innocent ndenge wana esala nga pasi na motema. Mais basomba bilamba ya cher eza Te bolata te. Expliquer pe maman toyeba kosomba bilamba ya cher na kolata euh, koyeba kolata eza deux choses différentes to ndenge nini non po bilamba cher tozoyeba ke eza wana nde sapologie et puis en même temps tozoyeba ke yango nde oyebi ke soki ofo olata par exemple Jean Franck Ofere napesi exemple mpo ngai nayebi te napesi soki olata Jean Franck Ofere eza prix moko te na Zara na HM mpo ngai naza na ngai innocente nalataka na ngai ba Zara nalataka na ngai ba HM na ngai ngai nasangisaka na ngai nyonso ngai naza ba monde na bino yango omoni tolobaka ke akone pas ademande pilipili na tomate balataka varise moko ma babetaka poste moko te po niarka expliquaki ba musiciens na biso ya Congo avant de monter au podium il faut ça saper elingeli yango moni ba papa oyemba balanda nzela yango moni nzela ekenda molai esuka epa banani esuki epa na biso léopard de la sape na ba musicien olobi quand même ba papa balobi na ba musicien soki wa omoni mère na omoni Carmel esprit bien yoza vrai chéri komelangeaka sape na ba musicien te te me na mboka na biso balingaki ezala bongo te ezala ye ba junior ilanga bayebi ezala ye mo papa oyo mava kufa Père akimaki sape. Donc, donc raison pour laquelle nayebi soki komelangeaka sape na ba musicien te mpo baolata te. Hein, respecter les morts mais quand même olobi kaka moi hein, moi bandela eh, mo place wana tout le monde toyeba kaka parce que nga nayebi ke na masolo ya sape ntango babetaka babetaka balevier nganzi eh, papa wemba obetaka ba king kester yo soki olobi ke te ba papa wemba baza ba icone Eh, olobi na suka eh. nauti oloba papa wemba aza icone de la musique congolaise papa alakisa nzela papa alakisa nzela mais sikoyo oyo tobeta masolo ya bato oyo balandi bapapa na nsima hmm. talaka tosote ku papa toye na jb na wera tosete jb na wera otangeli nga bato oyo balandi bawera na nsima idéologie nini baye nango na mama sape yango nalobi keno batrahira sape baolata te po niarka alakisa musicien congolais avant de monter au podium il faut ça sape Avant de faire une clip. Héritier mikolo neti Fabregas ebimaki ba Yamado, eh, bon wana eza liputa mwa ba congolais mais héritier alati bato retirade eh, elamba ya bandana eh, bandana eza kala. Wana donc omoni euh, à l'époque elamba ezalaka ya à l'époque elamba ezalaka ya, ya dictature mais lelo oyo elamba ekoma nango ya démocratie tout le monde akoma kosala mpe neti alobela elamba Mais ce n'est pas bango. Yango moni ntango biso léopard de la sape toye tobandi contrôle tocontrola Paris wana. Mais dada yo mona nso tola totali boye eloko ya Chine eza te mpenza. Te eloko ya Chine eza te. Eloko ya Chine eza te mama. Bon na obanda na seke seke avant na contrôler. Ouais ouais eh, ouais ouais. Avant na contrôler. Christian Louboutin. Soki tolongoli mpe sapato omona kati eh, Christian Louboutin made in Paris France o Paris te o ba français basali Christian Louboutin ye oyo ntina gant Paris mikolo Christian Louboutin tolataka mato ya mike de mikolo mike ozo comprendre beaucoup sont appelés toyebisa ye bango ntango toyaki na Paris venant biso toye kocontrole bino ba parisien kiol. Ba boulette olata ndenge mona bango mais tokima bango na gauche. Loboko ya mama tokima bango na gauche. Bon, Tolata eh, bilamba bon, ba voilà, couturier. dada, mwa Muzee maloba, Kindingu mwa témoin. ntango nga naopesa bino Si, eh, si. mwa maloba pantalon olati eza nini? Ça c'est du Yoshi Yamamoto. Donc Yoshi ntango aolanda ye moko aomona yo Et eza makambo ya ye coupe. moko aomona ke coupe na ye yango Coupe na ye yango oyo mama yo olataka tikaka mais talaka na babasi. Faut expliquer. Ouais. Ozo comprendre? Voilà. Eh, ana na blouson. Ouais, blouson. Na na blouson Philippe Plein. Philippe Plein yango basinya. Ouais. Sina Philippe Plein yango wana. Ozo comprendre? Ana na basket ya Christian Louboutin. Eh, botaka lelo mwa mbula ezalaki. Eh, Christian Louboutin, Christ... bo comprendre oyo eza Kinshasa mais batambolaka tala ye na lokolo. Bayeba. Oh Christian Louboutin, oh Paris. Ozo comprendre? Bana Paris bayebi prix Christian Louboutin atekaka. N'importe qui takotaka boutique ya Christian Louboutin. Voilà. Est-ce que Paris. tozonga epa Celeste avant tozongela lisusu Kindingu? Bon, c'est pas tomoni déjà bilamba na yo Eh Carmel eh. blouson. Makambo ozoluka osisa yango. Blouson oyo nabeti eza blouson ya discours. Bato bayebi valeur ya discours. Donc tala kaka biso tobetaka forme, forme eza te olata elamba moko boye ya gaillard eleka soki ndenge nini. Oyo eza blouson ya discours, chemise nabeti commun commun, mbati nabeti commun commun, batia ba rail ya train. Yo moko oyebi so oyo amona rail te etali ye. Sapato oyo nabeti papa Bedi Murphy moto alati ya Empress ya New York. Yo omonaki yango ti kuna ndeni? Tala yango bien, ere akenda na Queens, ere akenda koluka aki ya mwana na ye, ere abungaki mpo alanda bolingo. Kokita ya papa akitaka lokolo, ere baobwaka ba fleur. Tala bien sapato ya papa Bedi Murphy. Donc moto asala sapato oyo mundele wana akufa. Akufa kala tongoriko. J'espère que ba Carlin Itonga bazo sentir bazo mona Carlin Itonga, j'espère eza bilamba ya ba acteur ya film bato oyo ba Rambo ba Jet Li. Et bon chapeau là toko punga pe chapeau te honorable Edusha Kaungu à partir à place wapi ozali honorable Edusha ouais. Kombo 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 sele sele kombo ete loba kombo. Oh ozomona te nzungu oyebi te nzungu oyo oza makambo fola musa vie bokul nzungu chapeau oyo oyo Jack Daniel, c'est monsieur Jack Daniel ye nde moto ayebi valeur ya nzungu oyo oyo biso tosalaka baje te na makambo ya forme toya baneva te towumeli trop na makambo ebongo lunette yo moko ozomona misu ye oyo songi yo omona nsongi nsongi nsadisa te oyo biloko toyaka nango tomataka nango baavion po biso tokomisa avion wewa jete ngam natinda yo tovoyageaka bino mpe bolingaki bokima kuna me bazwi kaka basystème kaka babloke bino donc c'était un peu ça yango wana aire tomataka nao avion tosala nao baeffort eza biso moko nono so moto abakima na mikili eza vi na ye me biso tokosalela yango te toyebisaka bana poto tokoya poto mpe tokozonga kini tolakisa bino balobi kuna bokoma bokomi bilobela o Paris c'est Paris o Bandal eza nango kaka Bandal o Lemba eza kaka Lemba. Paris c'est Paris, Bandal c'est Bandal, Lemba c'est Lemba. Moto akoso te Carmel, Paris eza danger. So omoni Paris mpena donc okozwa matikita ya ndenge agete pakata. Tala John ye wana ndenge apakata petit na biso tokenda na ye totika ye biso totika ye lelo ya Paris akoma mpe lelo monoko akoma osala baclip papa baboyi bankale mais ce n'est pas bango bazala te na mamvula makambo oyo naosolola nao sere na ngai na Suisse ayebi yango nde etilesa ayebi makambo together is one. Voilà, alors toujours continue napesa Kindingu ye mpe expliquer biso bilamba alati. J'espère que nada olanda biso mikolo babi nada olelisa bana poto danger donc nayebi te so nabenge pede nayebi te nabombi nabombi naboyi nada ntango osala émission aya kofinga nga. Voilà, alors tocontinue Kindingu tobanda na rai wana olati lokola bagi bokopolo bengombo japonais bayebisanga Carmen mwa rai esalaka bien so toke mo bakinkole etaka yo miso wana fo finikaka yango ere moko Carmen mokulu. Bagi bokopolo wana balokota bilamba na Chine. Na babengombo japonais baza bengo te balataka boutique nde mobimba lunette oyo kaka opesi te bango nde bayebisanga nga nalataka yango barai esalaka bien. Lunette yayeba lunette mosu ekomisa moto aveugle oyo agi bokopola bapesi oyo eza balinda faro Linda Faro na Jérémy Scott. Donc bilamba oyo bengo japonais. Bokopolo soki bayeli nga Age na bango te, naboyaka. age na bango te. Soki Ben Ngombo Japon ayeli nga bilamba naboyaka. Bayela yo bilamba onja yaya boya yango. Bilamba miso ya biso makwanja. Yaya Voilà. oza ba balinda Faro na Jeremy Scott. Les deux Oh, bala- couturiers. balata yango na moi na butu yango balata yango tout le temps. Oyo eh, biloko nga na omona minute soki olati yango maa trop. Oh, Oh, ndenge na façon omona- ozomonela biso nde toza. Donc maa trop. Donc Maa trop. oyo neti papa Mobutu andolata Brice Mpangi oyebi makambo oyo Pangiame arbitre juge bilamba tolinga olobela lisusu ba griffe te mpo ba couturier ba ba collègue biso bato balatisaka biso ba couturier mais tellement yo ozali fo yo nolobelaka forme costume oyo eza ba Gianni Versace yo momona kutu tete Gianni. Po Gianni Versace akufa ekoma mwana ne Versus. Ouais. Chemise ya Yoji ya mamoto ekota accordéon. Ba papa catholique yana babeta accordéon yo yebi. Akone pas demander. Ouais, ouais. Ceinture tellement nazalaki na ye trop. C'est Louis Vuitton. Mais biso obetaka ti na kati. Pantalon ya Paul Smith. Mbati eza Paul Mutu. Kaleso eza Calvin Clair. Eh, Calvin Klein eh, ba couleur pe longwaka mbati na chemise boye. Sapato eza ya Donald Trump. Obi président États-Unis ya mikolo oyo alongoli Obama. Eh, wana okoma okima biso Donald Trump ne explique biso bien. César Patriotic. Yo mona sapato na Paris. Na Paris to baza na tie na tie 1000 dollars. Baobenga yo. Parisien aza na sapato oyo. Aloba. Chaussette na na jacquard. Donc makambo ya bilamba Baba innocent. Faut balata bilamba ya Iscor. Bilamba mabende, ba bilamba ya Robocop. Mpo na ndima bango so balati kaka boye vrai chéri na ndima bango te. Nga asuba na avion mpo na elamba. Nalia malewa avion mpo na elamba. Nga moto abangisaka na elamba namonaka ete faut Jésus Christ aya mpo ye moto alata ba fin. Voilà. Alors tuna bango forme ebanda na na nini Genèse 3 verset 21. Voilà. Alors tozo continuer, tozo continuer, tozo kobaka. Dieu n'a jamais voulu voir la nudité de l'homme après le péché d'Adam. Voilà. Alors merci, on est en train de continuer. Là, je, j'en, j'en place une à celle qu'on appelle Bijou Moukoulumania, mère Biche, grande sœur à Carmen Moukoulumania, Bambote Belé depuis Tours à Paris, en France. Voilà. Alors je suis Bien sûr na ba sapeur na biso ba léopard donc euh, kaka ndenge olingaka bijou mukuluma ya mwasi Alex Lito donc ba mbote ebele alors tozo continuer euh, tozo continuer ensemble avec vous là on est là ça continue donc tokomi euh, pratiquement na suka bien sûr lelo euh, toyambaki ba léopard euh, mpona osepelisa bino nyonso bosengaki en tout cas que Carmen Mukuluma ya mpe ayamba ba léopard tozala ensemble na bango durant makaya depuis Paname depuis Paris Dédicace spéciale à toi, donc euh, c'est un plaisir immense. Euh, Binette, euh, Kusangila, Réa Lumière, bah, moi, Mamba, Karim Beckham, Cariopel, euh, Batunanga, Bamastananga, tout le temps. Donc, euh, José de Londres, merci pour notre appel en tout cas. Euh, la duchesse ndoma boyebi kati toujours alors toza ensemble quand même par rapport à ba kombo wana natangi mwa ndambo na okosola avant ke tosuka tomona suka eh, dada moto aza na micro ozwi ba josé de londres de londres pa betaka makasi e so oyambi leopard okoma otanga koma ba innocent ndenge wana oyebi esanga mpasi carmel ah oyambi équipe nationale ya sap otanga eh, josé de nini de kingasani de njili ah mangobwa ndenge wana alata nini oyo bino bomona desanda kokodia nzombo alata deja nini oyo bino boyebi oyo leopard so oyambi leopard fotanga ba arkeli ba lil wayne kotangelaka biso bato ya mangobo te mpo namonaka neti baaventure ondenge totourne kaka page carmel oyebi oyo soda oyo dada weston toute la ville en parle mwana babwaka na fulu bamamelo balokota ozo comprendre merci à toi na bato bayamba biso na jobourg dido chombo shamamba lipasa bambongo na jobourg le millionnaire patron yo oyebi tucson de wolo bana jobu mobimba nake na paris namoni lionel bonalo vie na biso montana kabumba nkeme de paris brise mpangi de london arbitre juge ya mpangi mpangiame nabosani te gypsy kiku na mabanga omoni euh, bandi maman que c'est bon ouais. ça continuer c'est pas grave non pas mal du tout oyebi carmen yo ne chef à plateau ouais. si à dire tu me fais signe vas-y continue oko continuer kaka mabanga po ouais nabosani te donc de rompas na paris euh, papi masampu eugène masampu ozo comprendre. Botendala na Suisse, le Switzerlandais le plus suspect. Mon beau-frère propre, Botendala. Oh, Botendala, eh, beau-frère. Voilà, merci Qui se beaucoup. respecte. Alors, euh, tokomi pratiquement na suka. Euh, soki kindingo akoloba mwa liloba. Ouais, liloba na ngai eza kaka ke basaper ba manœuvre baya oyo bakoma kolinga bakoma basaper ce n'est pas bino to tobandaka masolo oyo bosalaka te makambo oyo tolinga ekoma na éducation mpo tous les sapeurs n'est pas sapeur tuna bango qu'est-ce que la sape. Mais kaka siko expliquer bango mwana mwa lombango avant pesa obwaka. La SAP, c'est Société des ambiasseurs et des personnes illégales. La SAP a combien des éléments? Nga napesa cours na hall de la Gombe sur la SAP. Ozo comprendre vrai chéri. Donc bato wana toomona wana ba tintin, ba aventurier, ba innocent. Botika distraction na makambo ya bilamba mpo ebele bokobetama. Toye vrai chéri Jenich. O petit na ngai Grace Mbisi zala na mopanzi. O petit Karine Njololo zala na mopanzi. O petit na ngai soki Rihanna Domingo bozala na mopanzi mpo ye toya ne poto na 2017. Tala no na kini nde azobeta na boye aza boye ebongo na boye na Paris akozala ndenge nini? Donc napesi Mati Njobe mokonzi ya ba chéri Shida Ibula Napesi lisusu Nelly Bomei, petit na ngai azali na mwana mvuama, keba okoma okende pa Antoine, mitali yo. Bana Paris kutu na obwaka bino te, nabwaki na Jobu. Base na ngai na Times Square, nabosani te Mani Muchipai, Maître Bijou Ngulu, Alaska, Maître Busu, Busu, nabosani Pomba Boga, ba maître tout na kati ya Times Square, napesi mwasi na ngai mundele mbote. Madame Rebecca la marche. Seke ya mutu mwindu pa azali. Te na Sidaf. Eh ouais. Ouais kalachi wana nazwaki na pesa pe na anglais, ye na pesa ke non na français. Po alanda trop français. Ouais. Madame Rebecca la marche, comment va la santé? Comment Comment vas-tu? Comment vas-tu à Paris? En anglais wana mwasi na ngai nabosani ete mama Times Square. Hello, hello, hello sister. How are you? Akomi sous sister. Yeah, donc obomi. Yo yebi kaka vrai chérie. Si. My love look nice. Donc pas du coup Wivine Moleka. L'impératrice famille Moleka na pesi bino mbote na bosani te. Ba petit na nga tout. Oh ba wesh Tommy Boy. Petit na nga manteka bika oyo na otangelo ba yanke baka na Paris ba combattants bozongisa ndule na poto ba musiciens bana bango ba innocent ba musiciens ce sont pas des politiciens voilà. ba musiciens baolela fort bobomela bango moto poto esonga elengi mpo ba innocent bakomo profiter na nsima toza mposa bomema ba musiciens moto ba musiciens baya ba politiciens te voilà. numero na ngai oui, yoyebi kaka vrai chéri ouais. napesaka numero te mpo nakoma déranger mpo ba femme yoyebi kaka napesa 09 98 29 73 63 09 98 29 73 63 bana Angola toya Angola voilà. batoro tout na Paris voilà merci vous beaucoup serez lapidé et vous serez puni voilà merci beaucoup Kindingu alors c'est que c'est que moi liloba suka moi mabanga po esalaka bien na bato nyonso baolanda biso nothing for Mayala nothing for Mayala Together is one. Merci Carmel. Donc yo yebi attaque léopard de la sape. Message na ngai ezali kaka ke tozokende Luanda. Kala te awa awa donc so tofete euh, tofete kaka ndi bafete vide na janvier toadia na Luanda mpo bana ya Luanda baleli trop bamona bilamba te kaka kuka gaivota banini bozela bomona bapiese tokozala pa ma Monique wana igescram yo moko oyebi à part ça oyo nyonso asepele alingaka ngai sekeseke akoti na facebook akomi sekeseke roland atindi bamessage opa otinda demande ami bandima ye bakondima yo mpo tokosolola vrai bambote ebele pa bamasa na ngai base na biso oyo panama yo oyebi vie na biso modoko jafa kofere yo oyebi fuma mputu vie yebisa chinois atika bitambula tambula kilokoso akini amemi yango ntina paris Hein? biso tolingaka buzoba te quand on parle léopard léopard aza na poto te léopard azalaka na kinshasa ah. Eh, merci. merci donc chinois de kin masa tika basentiment basentiment oyo okenda nango lokoko mo otambola na nikens continue kaka bitambola tambola nango wana donc comprendre olivier kande nabosani yo te Vieux na biso Montana Kabumba Elekeme de Paris, petit Britannique oza vrai chéri bana tout euh, ya Suisse, Rodrigue Bagala, Odette Ilesa vrai chéri, vrai chéri, vrai chéri, vrai chéri na Suisse. Maï Maïmona facile, facile à garer, mère. Wumela, merci na yo Carmel vrai chéri, na ndenge oyambi biso donc ya koloba te. Wumela. Voilà, merci beaucoup. Euh, merci Naba Léopard de la SAP, bien sûr, dans Anticabino. Euh, alors, euh, voilà, merci Naba Donc, euh, toutes ces personnes qui euh, m'aiment et toutes ces personnes qui ne m'aiment pas, et toutes ces personnes qui ont eu quand même à accepter euh, Carmen Nkrumah, vous tous qui m'avez adopté, big up à vous, big bisous et merci partout où vous vous trouvez dans le monde. Alors, euh, grand merci à Vincent Cheloudi et merci à euh, Junior Ilanga, euh, merci à Natacha Nkrumah, à Big Manaja, donc euh, tout à la RDC, et Kamoto, Gloria Nkrumah, big bisous à toi, euh, Vanessa Nkrumah, je vous aime tant. Donc, euh, c'est fini et je fais un, cette émission était une dédicace spéciale comme ça, Vincent, j'espère vous en pareuse, j'espère vous en euh, Captain, j'espère vous aussi avant naloba dédicace spéciale ezalaki ya nani vraiment napesi nada bambote ebele nayebi ke mikolo succès okangi masolo mpenza donc ça va alors euh, cette émission était une dédicace spéciale à celui qu'on appelle Faldog, voilà, Carmen Moukoumania, donc Faldog. Euh, big bisous à toi, bye bye et on se retrouve très prochainement pour un tout nouveau numéro. C'est parti avec les léopards. À connaît pas, à demander. Together, à connaît pas demander le mec connais-toi toi-même. Connais-toi toi-même. Yeba, yorosa.